Bonjour à vous tous, bienvenue sur votre chaîne Makusa chez Belle Rose. Lelo na meme libino pondu ya limbondo, no laksabino ndeni basala pondu ya limbondo. Ah, na pondu ya limbondo ndeza boe, eza avoma na posa ba ingredient vraiment mingite. Ndeza boe, naza na posa ya ndembi na kati yango vraiment bien, eza vraiment na sokoli yango bien, na kati yango bien, minyongo bomona. Naza aussi na benzo ya litungulu, bino omwende na kati litungulu nanga. Naza na benzo ya mbisa okauka, na salinga na preferi na sala nzombo. Nzombo nanga na sokolango bien. Na pase kitoko vraiment na longoli ba zeyi tutu na pase ango vraiment bien. Okoki kosala aussi malangwa, okoki kosala aussi poisson, ezo dependre na oyo lingi. Loko nanga na zaki na nzombo, yango na preferi na sala nzombo. Tozala aussi na besoin ya mafuta mbila, bino au moins mafuta mbila na nga yango yo. Tozala na besoin ya mungwa na nga yango yo. Tozala aussi na besoin ya bicarbonate na nga yango yo. O yanga e uta kiki, mais okoyo ko sel aussi ya awa ya poto ya bandibo aussi. Lutu pona ko balola, lutu albaya vraiment est vraiment très important na biloko ko balola. Toza na bezo ya nzungu, malgré na finika, mfini kute, parce que pendant limbondo balamba ango sa ko finika, mais na oza vraiment na bezo ya nzungu, pona kotia biloko tout na kati ya nzungu. Bon, na bandi non d'abord, na jui pondu na nga, na tie na nzungu, na bandi ko panzango, ya liboso na kozo a bicarbonate, na kotia ango na pondu na ngaye, parce que bicarbonate batia ango toujours na se, batia ango na moto te, na jus bicarbonate na ngai, na tien na pondu na ngai. Après ko tia bicarbonate, il faut ko balola na pondu e sangana. Après vraiment o baloli yango vraiment bien ba mama na ba papa aussi o pe baza na posa ba lamba encore ba confinement oyo. Toza toujours na bandaku, ba restaurant eza ko kangama na ba papa aussi pe na sangisi yango ensemble bozomona izomona na te na moni ke c'est bon na koyi ko baksa mwa mukie bakisi mwa mukie bicarbonate nanga na zui encore na sangisi yango na baloli yango ensemble après avoir ko balola na oza aussi na besoin ya mai fona zwa mai pona tia mai na kati ya pondu na ngai. Mais on a besoin de maï mingité parce que pendant l'imbondo il y a maï mingité maï vraiment mouké et ça l'est parce que ce qui m'a élevé qui est belé et pour ça la bien parce que pendant nanga et ça aussi mingité na juste koyo na sangisi na maï boye après savoir ko sangisa boye na ozongo sikonde na tiangonde na moto. Après avoir consommé sa peau, nous avons bicarbonate. Nous avons sa moto. Nous avons pris sa moto. Moto. Parce que pour la bicarbonate, va finir à l'angote. Pour la limbondo, va finir à l'angote. Fait belle à toujours boya au fond. Parce que si on finit à l'angote, on regarde vers Wanate et on comme un chocolat comme le roi pour nous normal. Il y a vraiment, pour la limbondo, va finir à l'angote. Va tirer à l'angote. Il y a au fond. Ma boye. Si il est belle. Après l'année, on va finir. Mais tant les années, on va finir la tête, on va finir la tête, on va finir la bongo. Pour nous, on a l'imbondo, on a la moto. On a le bicarbonate. On a dit qu'on a le colo. Et on a le mata. Parce que tant qu'on a le mata, on a le bicarbonate. Et on a bien. Et on a le pondu. On a le pondu. On a le mata. Après avoir le mata, on a le mata. Litungulu na ngai mafongo litungulu na nga na ndenge na kangaki yango bien na kati ya chasse na zui litungulu na nga na fongoli na zui parce que maboko na sokolaki na zui na tieki bagam mpona koyi kozola maboko boye nyo boyima maladi onde eza mikolo boye faut vraiment kaka komibatela kwa na zui litungulu na ngai na tie litungulu na kati après avoir kotia litungulu
na ye na zui ndembi na ngande na sokola ki bien na kataki na zui ndembi na ngai na chie ndembi na ngabo moni ndembi maboko eza propre gant aussi eza vraiment bien na zui ndembi na ngai na zui na chie ndembi na ngai na kati ya pondu na nga après avoir coté yango il faut ce qu'on a zo lutu na balo lango ensemble et sangana bango nyoso ba bala ensemble monique pondu na ngeza ka toujours vert parce que pondu alimbondo ba finika yango te faut savoir na baloli yango faut sangana bien sangani tango sangana bo faut na zelango ata moi quelques minutes ata 5 minutes na tika ngona po elemba na na kati après wana nde sikoyo na ko bunyo bo moni pondu na ngeza ka toujours vert na tika ngona bo efanda après ce que fandi boende na kozwa nzombo na ngande na ekotia to monani après 5 minutes na ngande na lobaki ekoki sikoyo na ekotia la bino nzombo na nga yango bino bo moni eza vraiment propre na sokola ki yango vraiment bien nzombo na nga yango yo eza vraiment propre ce qu'on ozwa nzombo na nga na otia ngo na kati ya pondu na nga ya limbondo tie ko iko tia aussi poisson ko iko tia aussi malangwa ko iko tia aussi makaku banyama zamba o ezo dependre na o yo lingi o sangisa ezaka ate ke fosa ya nzombo non ce qu'on na tie boe na zo sangisa yango ensemble na o sangisa ce qu'on nzombo na nga na mbisi na nga sangisa bango ensemble boye sangisi bango faut vraiment basangana basangani bien faut vraiment basangana boye non bon moni eza toujours ka vert pondu na ngeza ka toujours vert après na sangisi yango boye parce que pondu limbondo esenga bilo ebele te esenga bilo ebele te après avoir boye na oza sko na besoin ya mungwa parce que bicarbonate ça dit mungwa ko tia aussi mungwa mingi te mungwa ezakaka pona epesa ngoka mwa gu ka mungwa atieli bino mungwa bino ngo moni après ko tia mungwa na balosi yango lisusu ensemble po mungwa ekota na pondu ekota na mbisi bino moni ke na tia mbisi na nga ebele ebimi lokola mabaku nde balobaka bon moni ezaka toujours vert na garde ka toujours vert parce que pendant limbondo ba finika yango te ba papa ba mama bozo mona ser na bino leki na bino ya na bino mama na bino aye bo s'abonner vraiment bo partager na ba ami na bino ba ndeko ba s'abonner ba tala ba kota surtout pe moi remarque ezali bo la kisa parce que tozana pona to sungana parce que ngana zana nga muluba nazola mandenge na yebeli na ndenge na yekoli na tiki yango na mboye quelques minutes moi 15 minutes et bela après tomonani après merci beaucoup minute on essaie bien ekokaki ekoki pondu alimbondo na nga ebeli bomoni e garder ka toujours vert nango pondu alimbondo na nga ebeli siko pondu alimbondo neza boye batia mafuta na moto te il faut na kitisa ngo na moto na kangi moto na zeli vraiment ba mayi nyonso oyo ekiti mwa ndambu après nde nazwi mafuta mbila na nga na tiango na se batia pondu ya limbondo mafuta na moto te bomoni ndenge nakangi moto na nga na ozela mwa 2 à 3 minutes moto dimne mwa muke après nazwi mafuta mbila na nga na tie na otia mafuta mbila na nga na bino nyonso elongo bomoni pondu na nga ebeli bien bota la pina mabaku bozo mona bino moko na garde ka vert nango toujours merci tout monde ni quelques minutes et dimne mo moto muke 2 à 3 minutes après na ozo mafuta mbila na nga na otiango na se moni pondu na nga yango yo na kiti pondu na nga na moto bino mo moni moto et dimne kande na ebisa bino sikonde na koyi ko kozo mafuta mbila pona tia na kati ya pondu na nga na tia mafuna fuma mafuta mbila pona tia na pondu na ngai sikoyo mafuta mbila batia yango jamais na moto
Machape fo moto e dimne ndambu nde ozo amafuta mbila nanga yango bino mobo moni mafuta mbila nanga sikoyo na ochango siko na pondwa limbondo moni nde na chena ngo na pondwa limbondo siko na ozwa lutu nanga simbi parce que la moto eliki fo na simba boye na ba siko na bandi ko balola ngo ensemble mafuta mbila siko e fe kota na kati ya pondu. Maniko balango siko ensemble na pondu ba mama ba papa bo banga te emso omuna ki o mafuta mbile za mubesu etoki na moto te non ponda limbondo basala ango boye ozanga posa te ki oza mafuta obelisa na moto non mafuta mbile ba tchango toujours na se ocho na se vraiment neti tabota la ndenge pondu bimi kitoko na garder vert nango toujours non omoni mafuta mbile pende fani na kacha pondu bino omoni. Et rien à voir, on me fout un bilan en gars vraiment. Et continue à pondou, pondou, ça vraiment moto ma cassité. Ma dimna qui moi, moto dimne ndambu. Et fanny vraiment, na kati ya pondou, vraiment qui toko, bozo mon ambisa au kaoka yangoyo. Mama tungu no soane lembi, et zo mon na koutoute. Ponda limbondo, et sa na posa bilote. Ka mungwa ka c'est bon. Bomona yine na tchaki mungwa, bomona na tchaka bicarbonate na nga, na tchina na kara. Ndembi na litungulu c'est bon. Pour nous nanga limbondo yangoyo ebeli na ngisko nazo na chango na sani. Na chango siko na sani. Merci beaucoup bozela après na chango na sani. Nous moni pour nous nanga limbondo yangoyo. Ebeli vraiment kitoko. Nazo chango gut na sani déjà. Na garder kaka. Ver na ngobino moni pour nous nanga ya limbondo vraiment yangoyo. Ba mama ba papa. Na garder ka vert nango pour nous nanga limbondo yango yo elia ma nango ba tousso ko liango pe na loso na fufu na kwanga makemba ezo dépendre na yo ezate ke bosi da kala oh foka pona limbondo fo liango soki na fufu no lelo pondwa limbondo komo olie ma ona nyoso bangala ba mongo ba komo olia bona lituma ta pona nanga limbondo yango yo ebeli vraiment ka vert. Belle vraiment vert. Merci beaucoup. Beau s'abonner, beau partager, na ba ami, na ba camarade, na ba famille. Beau sanate. Beau kota mingi, beau koto, beau koto, beau koto. Na votre chaîne, na bino ya YouTube. Ma kousa chez Belle Rose. Nde kona bino ye yo, jeune fille, ma grande sœur, yaya na bino, maman na bino. Na se belle vraiment mingi. Beau partager, beau partager. Ba tu ba kota, ba kota, ba kota. So moi remarque pe zali. Beau commenter kana se. Merci beaucoup. Nzamba pambola bino, nzamba batela bino.